affaire audio ya Angelo Central au tozo yoka ezo circuler na réseaux sociaux ba bande ya ba inconscient baza ko pointer ko fiolomide di doigt ki ye muta sali boye ye muta zongi boye na kokota na détail wana te parce que boye bi ki empire du mal baza wana pona ko bebisa pona ko salir image ya Grand Mopao ya légende na biso incontournable incontestable Koffi Olomide. Alors ce tokomi kolobela makambo ya ba parents makambo ya bana je ne pense pas que batu ya fali baza na capacité ya koya vraiment kofungola munoko na réseaux sociaux pona makambo ya bana. Il ne faut pas kobosa na bino pe batu bozwa kolandanga ke échec ya fali na Goma. Fali azolinga ko masquer échec wana na ba actualité o ezangi mutu na makolo. Eza ba sije eza ebele ya kolobela me. Comme tolinga koloba makambo ebele te na zuya kaka na essentiel na kati ya émission oyo. Koffi Olomide o toyoka ka chaque fois batu baza ko taxer ye ki azaboye, azaboye, azaboye. Oyo biso toyebi tomonaka na réseaux sociaux. C'était papa vraiment au juste, donc au juste valeur à cause de la papa. Un papa qui a la capacité yako protéger foyer na ye. Le seul mes papa oyo baza ko finga bana na ye aza ko mata na krino koloba batika ko finga bana na ye ba finga ye ba satake na ye alokirasi ya mwana na biso ndeko na biso petit sœur na biso Didi Stone elai des événements ba événements ezalaki ebele. Toyoka baba image ya lukuta ya nzoto na ye ebimaki ke azofala ba filme ya pamba pamba ezalaki ba montage ya mabe kobebisa image ya Didi Stone kobebisa pe image ya Koffi Olomide. Mais Koffi Olomide était monté au créneau ko démentir ba buzo ba wana parce que c'était papa aza na devoir pe obligation ya ko défendre famille na ye tomona ki ye. Awa kala mingi te tozoka ezokende boye ezonga ki boye Didi Stone asala ki boye ekende ki boye ye na fali ere batu baza kokende ko tuta babourdire contre Didi Stone. Koffi Olomide encore une fois aza kolongola kaskete na ye ya ki musicien kaskete na ye ki legende azolata kaskete ya ki parent kaskete ya ki père mpona kodefendre famille na bana na ye. Tozonga sika na makambo ya ndeko na biso fali oyo bino boza ko defendre po na bino bozolala te kaka koloba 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 ondire ye aza special aza intouchable aza na tache te azalaka na baerere te aza parfait tolobela nanu ye. Toza kutu na 2 ans te bino bato bozoloba makambo ya bapapa bozosangisa bana bozongi tina sindi. Fali aza awa kaka bino boyebi histoire ya Fali na réseaux sociaux mpona makambo ya bana mpona makambo ya basi na ye. Depuis kabino boyoka Koffi Olomide na réseaux sociaux malgré a divorcé na mama na biso Alia combien de fois bino boyoka Koffi aza koya ko manquer ye respect zéro. Koffi parce que c'est une personne d'abord intelligente. C'est une personne qui sait que malgré que baza na problème na mama Alia, malgré que ba divorcé, elle restera toujours la mère de ses enfants. Quoi que boza kosala na ba réseaux sociaux, le monsieur là a toujours du respect envers moi si na ye ya kala. Bien que aza na moi si na ye ya sika, o tozo benga mama si mama Cindy le cœur, mais mutu na mutu aza la kana passé na ye, passé a Koffi Olomide, il n'a pas ni actika la jamais koloba ki za passé na ye te. Aza ko assumer ke eza passé na nga, aza mama ya bana na nga, aza passé akoma ex. Pona fali, toyoka makambo ya Nikimenga fali koleka na réseaux sociaux ila mwasi oyo apesa yo bana mwasi oyo osala ne mariage eza pe alokuta te mariage mais il était capable ya koloba cette femme là aza ko denigre ye juste boy pendant ki aza mama oyo apesa ye bana aza mama oyo bapasa le moment ensemble bambo moment ezalaki entre Nikimenga na Fali bapasa babo moment ensemble mais Fali n'a pas regardé ke mama wana aza na bana aza mama ya bana na ye il n'a pas regardé ke mama wana malgré ke basi basi si basi di ba baza na ba problème akotika la toujours mama ya bana na ye il n'a pas vu ça
ye aye ko finga aye ko dekomake respect na mwasi o ya pesa e bana. Deuxième chose, bino batuza koloba makambu ya bana ya bana ya bana. Tozonga na kaya ya Keina Ipupa. Keina Ipupa a été sujet à monkeri na communauté Mobimba. Pourquoi? Parce que son papa aleki na télévision ko nié mwana na ye vis-à-vis na batu. Biso baswa disa ba bantu. Bantu nini oyo aboya kabana? Bantu nini oyo aboya kisaka bana boy? Susu na réseaux sociaux. Eza pe na nenge ya secrété na réseaux sociaux aleki na réseaux sociaux. Fali azako la kisa, azako bimondire mutu azana rezo, ki alongoli tatouage, paske mwana sala azako kote la papa, azako kote la mama. Bino soi boza mayele, mwana abotami na mama wana akolisiye, atangisiye, asali makambunyos oyo mama sala kapo mwana azala isika aza. Bino bolingi mwana wana kende kofinga mama na ye, mwana nini na mokila sala kabiloko wana. Bino na communauté bokoma ba donneur de leçons ba foyer na bino eza ya kobeba ba foyer na bino eza na madusu eza kutu ya mabe makasi me boza na tendance ya koya koloba ke non fali aza normal nikimenga sala ki boye bino boza ba réalité ya vie ya batu boye bité me boza ba numéro 1 ko porter jugement même chose avec ba makamuzo le kana na kombo ya Koffi Olomide boye bi réalité té boye bi vérité té. Tomona ki awa kakala mingi te mama wakambu ya akoko. Mama o na togo to la togolezi. Batu waza koloba Koffi. Mutu waza sima makambu wana. Ezana ba imaji mwusu Koffi atye na page na ye. Batu waza kukoprende te demarche ya Koffi Olomide. Soki Koffi atye par exemple imaji wana na page na ye. Eske se ne papona kotire cri d'alarme. Kuhebi safali pupa makambo yo silisa yango. Paske ba solo lakate. Ahebi pete soki ako konekte fali wapi. Ye aza papa ya fali. La seule façon ya ko alerte fali pupa. Eza kuhebi safali probleme ezali. Jere probleme, silisa probleme. Un papa Koffi il est très malin, très trop intelligent. Eloko asali comme communauté nabiso. Surtout ba communicateur ya fali. Ce sont des personnes qui ne sont pas vraiment intelligent, ce sont des personnes qui sont juste là pour la flatterie. Yango bomonaka à chaque fois Koffi Olomide soki a sali likambo comme bazalaka na intelligence c'était ba miboaka ka directement na ba bassesse ya polémique o ezanga mituna makolo ba bosani ke réalité ya makambo eza polémique on a ti Koffi azo mema bango na réalité mususu réalité o na lobaka réalité intellectuelle réalité ya sagesse oyo ezala fali ezala entourage na ye bazana ngote c'est ça Koffi Olomide soto bani kolobela kasi makambo ya miziki parce que makambo nyoso wana ezo lekape na kati ya miziki ba texte oyo Koffi Olomide azako composer boke na album lokola pas de faux pas bozo album Chachu di sorcier album soki elaka elle et moi ba nzembo wana album lokola magie. But bo nazolo baka nazo tangi la bino ba album boko taskana kati album boyoka banzembo lokola ba silveku boke na album lokola loa ezana banzembo barumbe zakuna otobenga ka ba chachu bozongi toke wapi toke na basoki rive gauche banz Koffi azana banzembo. Nazana nzembo moko boye na ebite soki kufali na vi na ye Mobimba depuis ya banda miziki timu kola kokufa akotika la kosala nzembo ya boyete nzembo titre ya Koffi ya koma nzembo wana ri d'amour titre ya nzembo wana yoka titre ri d'amour ata soki ozanga curiosité nini nde kotinda yote okende kotala nzembo koyoka nzembo wana ri d'amour ninde kotinda yote okende koyoka titre yango moko eza ko pesa eza ko nini eza ko attirer curiosité ri d'amour mbanzembo lokola les prisonniers dorment yoka titre mutapesi titre me era za ko développer azokende bilobela te azokende bi développer te Koffi azokende avec structure ya nzembo mais soki tozongi epande ko na biso fali nzembo lokola service komona batu azolo ba beta service yokana kami eko tala na nombre de vie belé batia ba Google Ads
et puis baza banzembu ya ba banzembu kaka ya réseaux sociaux mais za banzembu tibete banzembu ya faliza banzembu ya réseaux sociaux eza banzembu eza kotika la te botika ba comparaison ya pamba pamba kofiolo mide côté musique ya leki fali côté mayele ya leki fali côté sagesse ya leki fali côté ki papa ya leki fali côté koza la père ya leki pe fali côté koza la pe parent ya leki fali na makambo nyonso koza la papa mutu nyonso koza la papa babo bato kombe babota bota bana ebele babenga bango ba papa mais koza la père il faut koza la quelqu'un chose quelqu'un d'extraordinaire ne makambo to monaka mutu lokola kufiolo media za kosala so makambo bebele na réseaux sociaux po na ye mievo az baba sumela ye mais a protéger bana mievo ba beta ye masasi mais bana baza la envie baza la bien protéger c'est ça kufiolo media mais po na fali lui c'est l'honneur ye fo ba honorer ye bana so bakozala ba sa domicile bana baze ko benga na bango na banda ku me papa za kana na poto mais azalo ba na za ko pinyelo zo pinire mwana Ozo pinine mwana epi batu boza koya bozo telema bozo sala pe be emission ke non fali aza danje te akotika la pe kozala danje te aza musicien simple parveni na musique kaka neti batu soki azala ki grand musicien nde Arkeli andimaye Arkeli akotane na musique na studio soit disa grand chanteur obino boku misaka ar ilazo kama azo tuna est ce que azako yemba ou bien azana ko sala pre koko nini ko se chauffer nzo kande ase ayemba ki ar ke liye moko akamwe abe ok ezambo ngona ye toke ne kagabo mutaza ko yoki sabatu soni parce que yalingika kabayo kae bazala azala kaka balo belaye mais azo yoki sa kongo mobimba soni c'est ça mais mutu bondo boza ko bozo linga batu tu balanda mais na ndenge ya realite azay lo kote azo ko kamakambuti aza bonté ngabutu na bino Gilmas na biki emission yo boko sepela nango oya ko sepela nango te pe italien parce que za emission nanga eza chaîne nanga point de vue nanga makambo nanga tokutani a très bientôt oya ko sepela na emission atie ba commentaire bo tie ba partage bo s'abonner so nanga bo s'abonner te on se revoit à très bientôt bye.